l'émission. Alors, les lots, tous encore là, les messagers, Daniel le messager, tout le monde nous la conception de tout ça, parce que il y a ce télémaliandé qui nous doki. Il y a trop dans la communauté de Bissau. Alors, il y a Moussa Naye, Azande pour Bimisa Bandoki, tout les bandes. Voilà, messager Boni. Qui m'est allé papigen, deux hommes. Ça va. La grâce à Nzambé, toujours dans ma colonaye, toujours dans la Ligue 10-42. Nous avons choisi la bonne part, personne ne peut jamais nous ôter à ça. Voilà, jour où on a tout souka qui na, je crois tout ce qu'il y a dans mon bois. Tout souka qui na mafuta. Voilà. Si quoi le lot, tout ce qu'il y a parce que je sais pas dans mon issue sous mouchoir, mouchoir à pembe. Donc naye azola que ça va œuvre oyo batu oyo bayaka ko kosa batu na kombo ya nzambe o ba osala on ndenge ya soloka ça na ndenge kindoki bayaka na biloko oyo bozomona awa. Alors oyo sikoyo basela ngo ndenge ni oyo chapitre moko verset mon côté batata ba mama bandeko nanga congolais et le bité ba populaka batu na ba bâtiment ba populaka batu na bandako na ba populaka bandako ba batu. Alors na bâtiment na lobe bien na longolité na bakisité parce que tout ça qu'on dénoncer, tout ça qu'on condamner, ba pratique aux ali biblique était pour ba ba sala batika, pour te ba o bazo ya baza la victime ba kamote, ba to ba banga ka nzambe ba ko bikisama. C'est-à-dire tant bazo ko popola yo, ba ko popola yo na mituni, soko zala ka ndoki, ozala ka magicien, ozala ka ngunza, tamfumu, muyibi, ozala ba milimo nyonso ya mabe o Bible za condamner. Je ne crois pas que notre temps ko popola yo na maman mokozo ya mesala ko popola maman Charlotte oui kende o kangolami non alors na mituni tango baza ko popola ngana yo mercredi leki ba popolio samedi ye ba popolio est-ce que la mituni yo tuna ngana tuna bino est-ce que tozali batu oyo tonikisaka fufu pote mutu oyo asala na machine à fufu pousser mutezwaka ye toute la journée na pourquoi ndé popola bilamba wa na pas changer alors la pousser na nzoto na ye ndé alati bilamba ya sika akei na ndako na ye bongo église ba komi ko popola bato Yesu Christ de Nazareth a popola ka bato même ba Pierre ba Thomas le douteur a popola te derrière ça il y a les pratiques banda ba popola yo ba popola ngai ko popola on na Bible ça te ko popola o papi na Bible ezalité. Délivrance baza kolobela biso délivrance ezali spirituelle nzambe ba présenter na ba œuvre mon côté na ba eloko mo ba fabriquer na maboka motute o tozo ba que non nous adorons vous adorez le Dieu que vos propres mains ont fabriqué. Délivrance ezali spirituelle ba délivrance Seigneur surtout ba intervention céleste Seigneur surtout oh Jésus-Christ de Nazareth a intervenant à sale la biloko mokilité azwa kaka soyi na ye azwina mabele. Soy signifie la parole de Dieu, mabele signifie toyana mabele tokozonga na mabele yango afungola ki avec le nez miso akena source abimisa banyoka te apopola te na Bartimée pareil na Zaché pareil alobi na Zaché kaka que non oui tu as compris aujourd'hui le salut est rentré dans ta maison parce que Zaché alobi na yiba na kosa bampaku mais lelo oyo nyonso tout azala bon moi oyo na yibaye na tekele ba mapanga lokuta ba mpaka lokuta na kozongisela bango croissant triple so bazaliao yango mokonza lobi j'assais tu as bien compris le sali est rentré dans ta maison elingi koloba ke non ndeko na ngai soko zo belo ke pa munganga bi malade bela ka te il faut yebisa soko bela ka kunki ou bela ka hernie nde akotinda o sala examen pour passer le passo Zaché a compris que non il faut à dénoncer à tout bela publiquement pour sali eya alors bako popola ba popoli ti elongwe te na bandaka bato alors ko popola te na ba chambre na mitune eske ndako na ngai ya la moule ya machine à fufu o pousser l'équipe bazo popola tout ça c'est des pratiques abominables oyo Matthieu 24:15 ça vous condamné si vous avez trouvé l'abomination dévastation dont a parlé le prophète Daniel établi à l'Égyptien que c'est lui qui dit qu'il fasse attention ba onyo surtout ils allaient ba pratique abominable yango bipai bozali ba popolaka ba lesaka bino ba mungwa ba bougie bo simbaka ba ode kolona ba mungwa bo sukolaka na lobi bien na marché ba monter bo bima bo bikisa bo moina bino nzambe aza sukuna te bo sa ila Josué 24:15. Mais est-ce que dans moi et ma famille dans la Bible oui sikoyo batu o ti lelo bazana kati ya makambo oyo tozosola oyo batu ti lelo tamsuba ke na l'église on va pesa ngo ba mai ça va donc banda pena ko lancer batu na message c'est-à-dire l'église en ndenge wana batu basangé mais l'église en ndenge wana na bien bo hésiter kutu te
malobi bien ngai moko nazalaki évangéliste soki nazwi kombo ya messager nalamuki na tongo te na mibambi kombo ya messager te ntango nzambe aza kobimisa ngai na bâtiment bipai lokuta ekoti nzambe aza te apesa ngai message ya rénovation spirituelle alakisa na elongi ya pasteur oyo nayebi keno azali établi par l'homme alakisa elongi ne po te to se confondre te tobosana te toyeba keno message oyo te pa nzambe rénovation spirituelle elakisi ni papigene elakisi ndako eza sali te barenove ndako tomoni bagarde du nord barenove yango bachâtelet barenove eloko ya kale fe koma ya sika tout simplement nzambe apesi message que non oui il faut bokabwana na babiloko nyonso tu oyo ezali ba idolâtrie bakombo ya mutu na mire non yesu kristo mutu akufela bato kombo te mutu soki atie kombo eza lokola tolobela vie papigene eza église te kombo elakisi établissement moko école primaire ezali église te mais bipai oyo kombo ezali carrément ezali esprit ya nzambe eza wana te doctrine ekomi ya mutu alors lokola nakenda koluka nzambe nakenda koluka mutu te nde natelemi awa nalobi bien nazoluka lobiko y compris na baoyo bazosala biloko oyo na église epa nautaki message na ngai ezalaki ya kotelema na église te ni ya bato bakufa te mais ezalaki ke ya kobikisa milimo ya bato mais j'ai compris que non révélation ya nzambe batelemeli yango il fallait nasala choix ya kobima na libota na ngai na obéir nzambe ke na obéir bato nakopo otikala na chair babetelanga maboko nateyaka me naboya gloire wana nabi te eza ngambo ndenge ja batisa boya nayoki nzambe vaut mieux l'obéissance que le sacrifice nayoki nzambe parce que Moïse akotaka na te suite à désobéissance alors naboyi nazwa likama ya Moïse yango tosala toujours Ézéchiel 33 avertir les sentinelles bayoka soki bayoki te ngambo ko nzambe nakopesa bango etumbu mais yo ozali épargner makila na bango ekwela mutu na yote Ézéchiel 33 o batanga makomi batanga yango toza kolobaka tutu lokola ba messager oyo tozobikisa milimo na bino siko bato zo ba bino wana siko tango ba bino c'est que ba sambe na lisute non nalobi bien totalaki bien na Josué 24:15 na 24 alobi bien na 24 na 23 alobi bien premier chapitre 23 alobi bien que non vos ancêtres ont adoré le dieu étranger alobeli ba Abraham banani basambelaki banzambe oyo ya bapaya nzamba bapaya la kisini ba pratique abominable ya soloka ya bondoki ya magie ya makambo mabe alors aujourd'hui na verset na chapitre 24 toke na 14 à 15 abengi si bana Israël nyonso tu alobi voilà le lobo pona na banzi bozoko yoka kaka te tozalaki na Egypte nzamba bimisi biso na Egypte na maboko ya Pharaon ba serviteur ya lelo ba congolais na lobi sur 197 bazali pourri 3 ya malamu bazali ya malamu sengeli informez-vous d'abord avant d'aller chez eux botuna nzambi bipa ko tia maboko makolo na bino parce que ba église ya lelo ezali bandako ya nganga soki okoti otiki santé na yo otiki finance na yo otiki bombo na yo otiki nyoso ya bombo na yo surtout soza na vie de prière te yeba bazu nyoso ya ba ko la étoile na yo alors yo kasi oki église ndoko koti bonganga na tuni yo nganga asenga makola bato nganga apopola bato l'église ba popola bato na tuni wapi serviteur ya nzambe wapi serviteur ya satana pour le tongation bino mo pesa raison mais balobi bien Josué abengaki bango alobi bopona lelo na moni bozo kaka te bozo continuer kana ba pratique lelo sikoyo na habité ningoma na nzambe bazo na biso partout parce que ça la batu mususu pe tilelo bazo vivre kaka biloko oyo tilongo linga vraiment au lancer d'abord message ka batu o bazo continuer au salon parce que apparemment tant bossa makambo ba on ba makambo bossa ba on ba yebi yango ba yebi mambo bazo sala parce que ezali doctrine ya satana ezali doctrine ya nzambe te so mambo aussi la même mambo aussi la soki mukolo bana na nzambe ba comprendre que non ko ça la Josué 24:15 moi et ma famille nous servons l'Éternel et là qu'ici Josué pas ala qui n'attente est compris na bana en Israël ba oyo ba bimisaki bango na Moïse alors tango amoni baninga na ye baza ko koba toujours na ba vo baza ko fuka mela bikeko baza ko continuer soloka ya Égypte amonaki que non nzamba ponaki alors tango abisi Moïse prenez-moi l'homme de l'esprit Josué établi nzambe abengi Josué apesi condition na Josué 1:8 que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de toi médite-le jours et nuits c'est ainsi tu réussiras dans toutes tes entreprises buku oyo ya kibokonzi kobanango
tanga yango tongo midi pourquoi na yango nde okolonga na manso okosala nzamba apesaki Josué condition apesaki ezalaki ya crainte obéissance na l'écoute mais tanga moni ba oyo yaza ko mema baza na kati ya bondoki na kati ya mabe ayise bango pona lelo akabwana ki na bango ya kobomba mate na moi asangisi bango na Josué 23 tina Josué 24 chapitre 24 asangisi bango lobi lelo na kiko sambela na ndako na libota na ngai mabe mutu ekabola ki bango nzambe aza partout ayokaka na lobite ba certaines sur ba mabe mais na Congo lelo oyo christianisme 97 bazali pourri ba yebi chapitre ba yebi verset ba yebi makomi pour satana yebi makomi azalaki na nzambe soto ke na Luc 4 balobi il est écrit satana yebi si Yesu Christ de Nazareth alobi ekomama baloba boye mi bamba manase okokweya te nzambe akotinda ba angelu na ye pote ba memayo pote makolo na yo ebeta mabakute oyo satana lobaki akosaki te ezaki pe ya solo eza na kata makomi mais aningaki nini aningaki nde sikoyo Yesu Christ de Nazareth ayoka ye a obéir ye asala oyo ezali volonté na yo ole volonté ya nzambe mission ezalaki abimisa Jésus Christ de Nazareth na mission on nzambe atindaki po a sauver humanité po afukamela ye alakisi si biloko mokili alobi masa epesa melinga fukamela ngai po tena pesa yo nyosa mokili mbala moko mokonzi ayebisi ye keno okoki komeka nzambe na yo te retire toi Satan abengi na kombo na ye ngi ko basomoni ndoki fo belela soko beleli te akokanga yo munoko toza ko belela makambo oyo toza ko condamner toza ko dénoncer homme spirituel a droit de juger mais pour l'instant toza ko condamner toza ko dénoncer babiloko zo bomba ba na nzambe appel na biso ezali eteke bao bazo continuer biloko oyo eza biblique te balobi to fungola mitema mais beto to sukula ba eau de colonie na mungwa te alors balobi na biso te ke no to lia ba mungwa parce que tozali batu na mabe batu na masumu te batalisi biso na Marc 16:17 balobi voici les miracles accompagneront à ceux qui auront cru par le nom puissant du Seigneur Jésus de Nazareth bakobenga na milimo nyonso ya mabe délivrance ezalaka spirituel et monde na kate et comme maka physique na sens nini c'est la repentance qui provoque la délivrance et ça devient miracle soki nazalaki moyibi na ba magasin na tiki koyiba ba voisin na ngai na ndako na ngai bayiba que non oui papa ya bana yiba ka susu te soki chauffeur livré ayiba ka susu te a sala na magasin ayiba ka susu te batanda ko na ngai ko témoigner bi en tout cas atika koyiba yango na ba bengi yango la repentance qui provoque la délivrance et ça devient miracle ya biloko te miracle ya papige na yebaki intel abino en tout cas abongwama porte na yebaka ekala muyibi atika muyibi c'est ça c'est la repentance qui provoque la délivrance et ça devient miracle toute personne ba komi kolobela identité na yo ya sika biloko oyote na kiema imuno mokote na marché ba moté c'est des pratiques abominables bepa ibozali ba mongwa ba mafuta oui c'est la recommandation mais balobe za la monotonité comme idolâtre et comme idolâtrie avant mutu neta sala mutu délivrance batu bazala azuka mafuta kia ndo singa est-ce que ça peut recommandation biblique mais na lobi oui recommandation publique nzambe ndefo a recommandé ya mutu babi ko welisa to ko tia mutu maboko to kena acte 8 balobi de Simon le magicien a denosaki atubeli pe na miso bantoma alobi ngai pe na tubeli na ngai na ningina koma moko na bino metango baza ko tambola amoni batu mususu baye batubeli na solo babongoli mitema Saint Esprit balobi soki yo moko obimisi bondoki na yo magie na yo kibondumba na yo mutatindi yo te molimo mosantu ekoya kovanda kati na yo exemple na kopesa balobi bien oui le nouveau locataire ne peut jamais venir prendre la possession d'une maison si l'ancien locataire n'a pas libéré la maison. On a un nouveau locataire. Il faut ancien locataire à ça l'état des liens. Il y a un d'accord na ye. Bon on a quoi na signé bail. Ce qui a ça l'état des liens. Ndako za salité. Malgré la zone kandako na kokotate. Il faut y a sukolandako à ça l'état des liens. À silanina bayer na ngai bayer na ye ndenga na ye na koti. Nzambe ko wana mboyo mutu aza dictateur te nzambe azali souverain atika ka mutu yemoko afungola mutema na po aya alors isoko fungoli mutema na yo ndenga lobi na Apocalypse 3:20 abi mais voici je me tiens devant ta porte je frappe si tu attends ouvre je souperai ensemble avec toi yokangai na telemi liboso ya mutema na yo naza ko beta soki oyokingai fungola na kokota na kopesa yo lobiko alors lobiko ya nzambe ezali kaka ondima ye akota na bomo ina yo botambola na ba discipline ndenge mutu akumbaka mutuka akomi ko banga il faut respecter ba code
de la route ndenge pozo respecter ba code spirituel nyonso pesa melio ekokoma magie ekokoma bondoki ya lola biloko nyonso koluka koyela yo ndenge mo pe papigen société oyo ya tolobe la vie soki otamboli na kobanga nzambe olingo cha nzambe de preuve okomona bato babakisi kisi te mais biso toyebi sur sa makambo oyo tozomona yango parce que ozoyamba basali na nzambe ba bénéfice za koya soki otamboli boye okomona loboko ya nzambe ndenge na Psalm 28 oyo babanga kaye bazanga keloko te mais concernant basa tomona ki Simon le magicien mais tangu amoni ba oyo bafungoli motema na bango na solo cet esprit kiteli bango automatiquement ya condition te ni na lobaki ayebisi ba Jean ayebisi ba Pierre abi botekela ngai Saint Esprit bonga pena chaka bato mabo alors sikoyo magicien mutaza koloba kosi kobongola motema po bitinezalaki ba pesa ye secret ya Saint Esprit batekela na mbongo bayebisi ye eteka makana mbongo te eza grâce ce que nanu yo obongoli mutema malamu te keno ko bongola mutema no malamu nangi ko lobake no Saint Esprit oyo bazolo belabino ekoya automatiquement esprit ya nzambe saint molimo ya solo ekoya ovana kati na yo soki yo moko obandi kotika bondoki bondumba lokuta moyibi na ba magasin moyibi ya ba chauffeur livreur ya ba carton na ndako toni biloko bato ya moyibi mais ba juif obo oze bango biloko ba yuda boyebi ba sacrifice basalaka boyebi ba maison bakotaka c'est-à-dire on donne ce que on a tie ba kopesa bino bakozwa ba bomo na bino ba santé na bino botuna kaka oro ozoka 2000 3000 bipeke na kezalité yango tozolo ba carrément na ba église oyo ba pratique kopesa 10 na yote kopesa offrande na yote bima kozala actionnaire te parce que ozo planter na mabanga ozo planter na terre fertilité opesi misolo la kiso opesi santé na yo opesi étoile na yo opesi bomo na yo bakokotelo kaka na loboko oyo opesi fubo bima nzambe azabi sika ya babeloko ya boite ko popola batute bana nzambe banikisa ka fufute bazali basalaka ba mouleur ya fufute o bano popola bango mercredi vendredi samedi mituna oye mercredi ba popolio samedi o popola ba kwesio mama na popola kakotika te yango mama Charlotte il faut que tika ko popola bana na nzambe ezali évangélité nabo batindaka yo batika yango nzambe alobi bien botika biloko wana bozonga na évangile bolongola bakombo botika ba pratique bote ya batu repentance oyo nzambe alobi rénovation spirituelle ezana Jean 3:5 nzamba sengi biso ba congolais y compringa de notre dos et de l'esprit to komona loboko na nzambe bosamba na mandako nzamba koyoka bino nyonso boko senga nzambe akoyanola bino. OK, voilà. On va passer. Non, biso encore se presque na souka pour bino. Intervention chose là qui toujours dinga vraiment tu vas comprendre que aux ali bikeko. Donc tu comme na souka, le basuka zani pour tu parler de biso parce que tu comme na souka. Bon, bana na nzambe bipa bozali eloko na koloba bino bo bana kotanga makomi. Botanga makomi miso na bino ekofungwama bakokosa bino te bokoyeba na kozala na oyo branché epai na nzambe. Alors so bozotanga makomi te ndenge nini bakomanipuler bino te ndenge nini bakobalote bino te. Alors makambo nyonso surtout oyo toza komona délivrance ezali spirituelle ezalaka na babiloko songolo mpakala te nzambe aza esprit bamonaka ye te. Alors pomo na nzambe esengeli obima na muyibi na lokuta na bondoki na magie na ba pratique horrible o bazokela ba cimetière convoquer d'esprit ya bakufi ndenge Saul ayebaki na convoquer esprit ya Samuel po asale la bonzambe. Alors soki yo za na kati na ba sentiment na ba distraction olobi okei l'église nzoka okei komitika na maboko ya banganga ya bangando bako sacrifier yo kokasate 10 na yo ekopargne yo kokasate que non yo soko zali porter parole ekopargne yo kokasate soki ozali protocole ekopargne yo mais bango bazali bato ya sans état d'âme c'est-à-dire na tanga sacrifice soko zo tambo na discipline spirituelle te kotia na bomo na ote yeba nzamba ko bundela ote nde abundela ki Moïse alors lokwa abundela ki Moïse te alors tikolo weba keno apesi Moïse etumbu pona kote ya ngai na yo. Alors ebele ya ba serviteur bazana kati ya mabe mingi bazali muke comme na tango ba Eli batelema les appeler au bazaki établi na maboko ya mutu ils n'ont pas capable de refungola monoko na bango pour ba dénoncer ba pratique horrible ozo boma batu ba kokanga monoko parce que ça ko luka cher atelema ba mona gloire na ye ngai na lobi na bini parce que je ne veux pas besoin de gloire
nzambe moto établissé nga na ko luka nzambe tango na bimi homme spirituel a droit ya ko dénoncer ko condamner mutu oyo abimi ne kobo akoyebisa mutu azana kati le kobo homme spirituel tika parce que alingi biti na biso zali te bato bakufa na bao bazokoba biloko oyo batika bozonga na makolo na nzambe nzambe akolimbisa bino soki bokolata lofundu lolendo oui bolandi lokolo ya Saul malgré azalaki roi balandaki ye aola na palais royal mais spirituellement nzambe sa rejetaki ye déjà a rejetaki andaki kozela kaka na occasion moko komonana nzambe a frappé botanga makomi ya Saul bokomona histoire ya Saul nzambe Saul a convoqué bakufi a évoqué Samuel alobeli malgré évoqué nga na kunda ye banzamba sabo ki sayo a établi David na place na yo David azwa ki criche do azui épée qui signifie l'armée céleste ya nzambe criche do qui signifie la parole la boto la ki biloko toujours spirituellement alors soki yo muto za ko luka délivrance okoki kozala libre na moi te soki na butu nanu okangolami te c'est le monde spirituel qui commande le monde physique si tu es faible spirituellement tu seras ballotté roulé na mokama moi esengeli okangola mano na butu tokomi na suka je crois boyoki nde na lobi mosala tosala ngo te mpona tokimisa bato mais tosala ngo mpona tolamusa peuple ya nzambe pour le tokomi na suka je crois tokozwa encore le messager parce que eza basérie na basérie nde tolobaki tokontinue vraiment mpona édification ya peuple ya nzambe voilà tokomi na suka mpona le rester connecté dans tolobe la vie bana nzambe bakolotanga na Matthieu 5 verset 13 mpona mungwa voilà botanga na Matthieu 5 verset 13 voilà mungwa oyo bazolobela ezali spirituel ezali mungwa oyo batiaka na biloko te ok pour le tokomi na suka merci beaucoup